tombolama. Alléluia. Tikela nzambe wana esika. Azwe esika na kati ya motema na yo. Abanda kombuve na kati ya motema na yo. Azali nzambe. Azali nzambe. Azali nzambe. Alléluia. Azali nyonso nzambe oyo. Wana mutu tokomokanisa te na nzambe oyo. Apesi nga na yo opportunité na pokwa lelo topusana. Ebele bazwi yango te. Bakoti na bamorgue. Basali baksida motambusaki mutuka. Basali baksida me bazalaki na kati ya mutuka otambolaki. Alléluia. Alléluia. Azali nzambe tikela ye ntango oyo bandako yebisa alobela ngai na yo bandako kabele moment oyo liloba oyo ekomimetre esika kati na ngai na yo tometre yango en pratique. Alléluia. Toza kobondela nzambe. Seigneur totikeli yo ntango oyo yo nde nzambe abongoi oyeba koelebe liloba lodela yango elobe na yo Seigneur. Parle à ton peuple ce soir papa. Nakiti koyo monana Seigneur. Dans un instrument ya pamba que tu as choisi ce soir papa. Afin que je puisse parler de ta part. Oh Dieu, manifeste-toi. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Manifeste-toi. Manifeste-toi dans la vie de tout un chacun de nous. Dans la pose à ton bica bikambo na yo. Dans le bito mona monene na yo nsambe. Dans cela liloba na yo kolo. Oh yo bonisi na pokwa na yo. Dans un instrument kana la pamba. Seigneur nakita yo monana. Nzambe sana na moko na moko. Simba motema moko na moko. Ya mabange buka na nzambe. Bitema nyonso elata mosuni Seigneur. Afeke yamba liloba oyo. Obongisi na pokwa na lelo. Totomboli yo nzambe. Toza kweleve komoro na mitema na biso. Toza kweleve komoro bisika nyonso toswami. Kati lesika oyo nzambe. Tika présence na yo ezala l'œuvre. Oza papa malamu. Merci papa pour la tango kitoko. Oyo pesi biso nzambe. Opesi biso tango. Oyebele basuite nzambe. Yango tozo tombola yo. Yango tozo peso merci. Pona nyonso sali. Tozo continue kosala. Avant tolobo yebi tolingi koloba nini. Avant totelema toloba na libota na yo nzambe. Yawe liloba oyo eke droit na mitema papa. Omoko na moko aza kozela na pokwa na lelo. Yo yebi yango Seigneur. Tozo komisa biso bomo ikolandela liloba na yo. Merci pour ozali nzambe. Ozali kamwa. Ozali nyonso papa. Sama na yo. Sanjola na yo. Ozali nzambe. Alléluia. Tozo la Biblia na biso. Ole nama. Tozi ba Biblia na biso tokotanga maloba na Nzambe na Luc chapitre 6 verset 46. Luc chapitre 6 verset 46. Luc chapitre 6 verset 46.
Nous lisons la parole de Dieu dans Luc chapitre 6, verset 46. Amen. Pourquoi m'appelez-vous Seigneur, Seigneur, et ne faites-vous pas ce que j'ai dit? Amen. Amen. Tofandi na biso na kombo na Yesu. Amen. Zamba pambola bino. Vendredi malamu partout bozwami bozolanda biso na radio na biso ya TDA, bozolanda biso na YouTube, bozolanda biso na ndaku na Skype, pe bozolanda biso kati na oyo esika. Zamba mona bino apambola bino lisusu davantage pona ngolu oyo asali bino pe asali biso na opportunité oyo apesi biso toyoka ye na pokwa na lelo. Oui, touti kotanga maloba na Nzambe. Tosana thème na biso tozolobela na pokwa na lelo. Suis-je vraiment un vrai chrétien? Eza lokola mutuna, peza mutuna, oyo ezotunama. Ngai na yo nkolo aza kotuna biso, Yesu aza kotuna biso. Suis-je vraiment un vrai chrétien? Suis-je vraiment une vraie chrétienne? Suis-je vraiment un disciple de Jésus-Christ? Suis-je vraiment une disciple de Jésus-Christ? Est-ce que naza penza ya solo disciple ya nkolo Yesu? Ah, eza mutuna oye tunami e yano eza na mutu nyonso o aza koyoka biso na pokwa na lelo. Naza penza disciple ya solo ya nkolo Yesu. Moko na moko aza na yano. Soki oza penza disciple ya solo ya nkolo Yesu, pambola Nzambe, tombola Nzambe ke oza na nzela. Nzamba aza kozwa lokumu, pe Nzamba aza témoin ya vie ya moko na moko. Moto komona yo akodute, mais Nzambo ya monaka yo ayebi penza kozalaka disciple ya solo. Et yo moko po yebi ke réellement nazalaka pena disciple ya solo. Yo moko po yebi ke nazalaka nanga disciple ya solo te. Amen. Amen. Moko na moko ayebi oyo ye azali. Alors muto ya yebi biso koleka biso eza Nzambe. Muto ya yebi ngana yo koleka eza Yesu. Amen. Parce que tokoki kosala semblant na libanda, mais na kati na biso tokosalaka semblant te. Place tokanisaka, place tolobaka, ndenge totambolaka, mutu musu akomona nga te. Nasali yango na molili, meza na mutu moko oyebake nga na pengwaki, nga nasalaki mabe, nga nasalaki malamu. Nyonso tosalaka liso na Nzambe emonaka biso. Nakomi na Nzambe lobi na biso, pourquoi m'appelez-vous Seigneur, Seigneur, et ne faites-vous pas ce que j'ai dit? Ezape question. Pourquoi bobengaka ngai nkolo? Boza kobenganga mokolo nyonso kolo, me bosalaka te oyo ngai nalobaka na bino. Ah, toza na réponse. Pourquoi tolobaka toza bana na Nzambe? Pourquoi tolobaka toza ba disciple ya Yesu? Mais totosaka te oyo Yesu aloba. Totosaka te ba instrument oyo nkolo na biso, ba instruction oyo nkolo na biso apesa biso. Pourquoi m'appelez-vous Seigneur, Seigneur, et ne faites-vous pas ce que j'ai dit? Pourquoi tobengaka Nzambe? Pour nkolo tolobaki aza muntu oyo totike la vie atambusa. Alors tant que tosala makambo na biso na ndenge na biso, est-ce que Yesu va continuer kozala Nzambe na biso? Ndenge tosalaka makambo mitema na biso elingaka. Est-ce que tozosala o Yesu atikela biso? O Yesu apesa biso? Ah, tokososola na pokwa na lelo. Tozana ne na biso ya croissance tobosana te. Tozana ne o esengeli moko na moko accroître spirituellement, physiquement na nyonso. Alors soki tozo kola te ezala pasi parce que muto akola ka bayebake na lolenga olobela. Bayebake na façon kotambola. Bayebake na façon pe ya bima. Moto ya kola aza exemple pour na batu epele. Bato ebele bakozwa ndakisa na yo parce que bamona kokola. Bato ebele bakozwa ndakisa pa na yo parce que bazomona yo zalaka disciple ya Yesu. Pourquoi m'appelez-vous Seigneur, Seigneur, et vous ne faites pas ce que j'ai dit? Tosala kate oyo nkolo aza kosenga biso tosala. Amen.
Mais to benga ken kolon. Pourquoi tozo benga kolon? Kolon sa muto yo tike la vie. Yo longwa chauffeur. O matisa ye liboso mutuka na yo atambusaka yo. Mais yo komisa yende chauffeur, yo koma chauffeur, ya koma mutuka. Mais non. Mutuka. Ce qui chauffeur azate okendete. Amen. Ce qui mutuka na yo chauffeur azate okendete. Boko zala na re de bis bo c'est la bis. Boko taki bo vandi ce qui chauffeur azate to mona rango. Chauffeur wana ce qui air na air osale koki a okitati bis. Donc oye wana ce qui na retard ayo okuta na batiki la ke bis place wana na re. Aya okota po amema batu. Tram wana okendete ce qui mutu esengela ki aswa relève aye na note. Akei na yebi ke air na nge koki akiti atikeli muninga place. Pourquoi me kontambula yango moko te soki chauffeur a azate. Siko vi oyo Yesu azate na kati. Oyo Yesu azam chauffeur te. Okende wapi? Oso kende wapi? Batu ba osepela, mona pe ba ko ba technologie. Eza ko évoluer. Kala te ba bimisela bino train, o eza na chauffeur te na kati ezo mema bato. Eloko nini o mema bino. Et ça, c'est tout un esprit. Na avion. Barobimis avion kalata. Et ça, un pilote. Et on va nommer ma bino. Nanya komema bino. Na destination. Nini. Bah, tu vas se la technologie a évolué. Mon lit, mon bébé, komema bino. Et comme ça, la crash. Bah, tu vas marokende. What? Pour mon numéro, beaucoup de na l'olek na avion d'engwa. Na nini pe ya très ya ndenge. Conseil gratuit. Nzamba pambola biso. Pourquoi tozo benga Yesu nkolo? Mais to sala rate oye asenga biso to sala. Nzamba za na posa na biso na poko na lelo. Kolo pesi biso ndingisa. Alobi tokende na mokili. Tokende koteya batu liloba na Nzambe. Tokomisa bango ba disciple na ye. To enseigner bango oyo nyonso ye alakisaki biso. Alobaki te bokende bosala batu ba chrétien. Bokende bokomisa batu ba chrétien te. Mais bokende bokomisa batu ba disciple. Pour chrétien, nous sommes dans l'église. Ayamba Yesu, toi ayamba ne Yesu te akolobaka naza chrétien. Mais o yaza disciple et oyeba na ke aza disciple. Suis-je vraiment un vrai disciple de Jésus-Christ? Eza question. Oyo ngana yo toza ko sosola. Est-ce que toza la rapenza ba disciple ya solo ya Yesu? Kolo asa na posa ya ba chrétien te, basa na posa ba disciple. Balobi disciple, asa lokola maître na ye. Disciple asa lokola maître na ye. Suis-je vraiment un vrai disciple? Thème na biso eza yango wana. Suis-je vraiment un vrai disciple? Moto ya sa disciple. Aroyeba na kazala disciple. Parce que disciple aza fidèle na maître na ye. Disciple aza fidèle na maître na ye. Si comme mutu aza fidélité na maître na ye, oko benge disciple. Oko benge disciple te. Moto ya kangamaka na maître na ye, ne ye wana za vrai disciple. Oyo azo sala maloba oyo maître na ye aza koloba. Judas azali pe disciple. Mais est-ce que azali ko sala oyo mokolo na ye, nkolo na bango, nzambe na bango, maître na bango azali ko communiquer. Yango balobi na biso toza penza ba disciple ya Yesu. Eza question. Toza penza ba vrai disciple. Poko ki ko vanda non na batu. Moza no vrai disciple te.
okokoyaka non église mosana yo disciple te olobelaka nokombo ya Yesu na libanda kote no sokendaka mosana yo disciple te. Pourquoi ça disciple te? Ezolakisa oyo aza disciple eza oyo aza kobéir na instruction nyonso nkolo aza kopesa biso tozwaka yango wapi na maloba na ye liloba na Nzambe yango ezali bilei na biso yango ezali marche na biso nyonso tokoluka tosala na mokili eza na liloba na Nzambe. Conseiller ya liboso eza liloba na Nzambe. Batu bazopesa biso ba conseil akope kopesa conseil o dérouté na lembi mubali o liba na lingina longo na bima na libala oyo yo lembi o lingo bima na libala mutu msa opesa conseil abima na okaka basanga na bango ndenge wana meli loba na Nzambe opesa conseil wana te lokola sokota ki supporter ko bima te sala nini bondela donc loba na Nzambe za conseiller ya kitoko ya malamu esengeli tozala na ye tokangama na ye poso koza pressé kuki ko supporter te obomi libala koto ke ko mo souffrir mobali wana bongizi ko sani osonga susu sa komene na mususu nana perdre eza yo muto weli kokende. Alors pour yo ki conseil ya batu mutu so ko peso conseil aso mono sala no bien tango yo pe opposer likambu na opo bimiso na ndaku wana pesi yo conseil ya mabe sala nini bima. Maintenant sko yo so conseil wana bimi omoni sko mutu a remplacer ki yo akomo renier o komo regretter et comme trop tard po so ba bimisa ki aussi basala nini ba bimisi yo moko mutu linga ki o kende na yo parce que kokai ko la fidélité. Est-ce que vous êtes un vrai disciple? Est-ce que vous êtes un vrai disciple? Ou vous êtes un disciple ya kombo? Vous êtes un chrétien ya kombo? Yesu azala na posa te vous êtes un chrétien. Christ ayaki poto zala ba chrétien te. Poto koma ba disciple. Alors tant que mutu akomi na stade ya kozala disciple ezape nesengeli na maloba makambo oyo esengeli asalela. Yesu ayaki ko former ba chrétien te mais Yesu ayaki ko former ba disciple. Atindika ki biso pe to former ba chrétien te mais to former ba disciple. Alors disciple azolanda mutu asa modèle na ye. Yo modèle no ezala nani? Mutu muso abi modèle na ngesa mama na biso. Po banda olamba soso katango na 4 parties ngape na lamba soso na katango en 4 parties. Mama biso kangila kali puta koto ngape na landa mama biso kangila kali puta koto. Mama na biso banda ko sala boye ngape na sala ka boye. Ndeko wana pesa nga conseil na tambula ka boye ngape na tambula ka boye koma disciple na ye o koma disciple ya Yesu te. Amen. Mobali nanga loba ko kana sala ka boye. Oza disciple mbali no be oza disciple ya Yesu. Poso mbali no pesi o conseil ya mabe. Oza disciple na ye te. Tango komi ko beir na ba ordre na ye na ba loi na ye. Oya imposer yo. O komi disciple na ye ya Yesu te. Alors muto aza disciple ya Yesu. Ako comparer likambu nyonso akomona na oyo nkolo na ye alobi. Yesu aza na posa ya ba disciple. Aza na posa ya ba chrétien te. Koma disciple kozala madame. Soko kenda ka église. Otatola Yesu lokola mo continue mo bikisi koma disciple. Disciple aza lokola maître na ye. Disciple azo so modèle et pas na maître na ye. Ce qui te suit dans 1 Corinthiens chapitre 11 verset 1er. Kuna makomi ezoloba na biso nini? Nana azoloba eza Paul. Paul azoloba, soyez mes imitateurs comme je le suis moi-même de Christ. Bozala ba imitateur nanga. Lokola ngai na imitaka nani? Christ. Donc en quelque sorte alakisi bango modèle ya suivre ngana bino to landa eza Yesu.
Parce que mutu azotambola mabako okomema moninga ata tambola lokola ye. Mais lelo comme il est contraint to comment vivre. Mutu asala ane mabe mema batu na clique na ye. Akoma président na côté na ye. Mais na makambo mabe. Akoma mokambi moko quelque part, mais na makambo mabe. D'autant bazo benga mutu Seigneur. Ezo la kisake mutu wana aza na vie moko oyo eza propre. Oyo ba mosusu esengeli balanda. Ndakisa ye wana. Soyez mes imitateurs comme moi, je le suis de Christ. Paul azolo bango. Bozala ba mekoli na ndenge nga na mekola ka Christ. Donc alakisi directement. Muto yoye azako s'inspirer na ye. Muto yoye azomona lokola modèle. Mais lelo. Tokomi ko copier batu na muto yokana ki copier te. Tozomona muto mona ka lelo onobia baby ne ka boye. Pona nini? Amoni mwana mwasi moko boaza boye. Ye pa mikomi si lokola mwana mwasi wana star. Akomola ta lokola ye. Asu ba photo ko na ba Facebook. Akomocha ba biloko na ba internet na ba nini. Pona nini batu batala ye ka komi star. Akomi soki nani. Oso imite nani. Lelo tozo ibate to ko imite nani. Amen. Na bana na nzambe to komi ko imite mutu esengela kito imite te. Amen. Aza modèle na yo mutu zo imite. En tant que ba disciple, esengeli to imite maître na biso. Maître na biso Jésus-Christ de Nazareth. To imita ka nani. Pe toza ko imite nani. Paul amemi bango. Bozala ba mekoli na nga lokola nga na so mekola Christ. Pasteur ona ko yebisa yo mekola nga lokola nga na mekola ka Christ. Tala ye. Makambo sala qu'est-ce que mekola ka Christ? Est-ce que Yesu ozaka na basi combien? Yesu nzambe. Bakanga nga na mwasi ya batu na pembeni. Yesu nzambe. Ayiba kelo kwa nani? Yesu nzambe abomaka nani? Amen. Ye kuta yaki kokufa pona biso. Ye mutu asopaki makila, ye mutu asalaki ke biso to koma oto zalelo. Siko biso to landaka nani? Oyo tozo kopie nani? Sangisa. Yesu takana sangisa te. Pondu madesu ndunda. Nyoso na kati ya nzungu moko Yesu azala bongo te. Toza ba disciple ya nani? Paul azalaki sire. Soki ozolanda mosali na nzambe azoloba no landa ngai ndenge nazalaka. Tala ye olande na nini? Ko kopie yete, kopie Yesu. A inspiré yo na makambo malamu asalaka, mais ya mabe kozwa te. Kozwa te ya mabe. Eza na mosali na nzambe muso abala na ete. Ala koma ko défendre ango. Mutabi pasteur. Bondela pona ngai na swambo na ina ke lobala mwasi na nga. Ah frère, so eka che na ndaku. Eza na oka makambo. Pona nini ya bala te, azana asufra te, ebide ba pesa ka dot te ya mwasi. Asa kwa encourager. Amen. Ndeko moka tuna papa Samba lobi. Ndena ucho sala fiançailles na nga boye. Abisi ya rosa te po sali fiançailles kala te. Ndeko moka tuni papa lobi papa Samba, ndena ucho sala fiançailles na nga boye. Est-ce que na koyi ko bimaka pena mwasi na nga? Wasa même c'était bobala nité. Poza libala te, so simbi na ngote bokoka bona na bino parce que za fiançailles. Amen. So simbi te. Ok, na mutu na libala simbi na ngote. Ale bobala nika te. Bosko soki simbi te, yo da omi pesi la ki de ba communica. E o mo ateke yo ozui perte. Do yangwana kubiba te la pour kombela kaenu avante. Zala disciple ya Yesu ya kobomba mate. Disciple aboye. Bali ba komela kaenu lo bane te, ko komela kaena ngale lo te doti nani. Doko komela
kaye na ngai. Amen. Mais olingi bakomela kaye sikoyo. Alemba na eti. Nitanga komeli kaye otala na pia na mbongo te. Po déjà na sina komela ina nga kaye wa. Amen. Oza kaye mama ya brillant bombango bien. Alors si ne simbi te ba wena bino ko kabwana. Pasteur sikoso ya pesa ne dot te. Azotala ye pe kuna fiancé yango sala na ye te. Akenda ka kutute ba me mo ba kasi ana ba pesa ka na ukanga mpango akanga ngo kutute. Mo pasteur ne ye kanga mpango chai kana ndako bovana bi. Pasteur na lingina kende na familia mwasi na siri zalikuwa nafanya na mwasi hapo. Ufanda kaka afanya zana ulisumu te. Oweza lisumu te. Eza lisumu. Mtu aza disciple ya Yesu. Uko tambula na ba principe bata mokili ote moko tambula na principe ya kolo na yo oya za maître na yo. Parce que ya za maître na yo. Toza ya modèle kaka moko Yesu po ya afuta nyongo na biso asopa makila doti yango na pesa pona kobala biso pona ko racheter biso. Amen. Mais to koma ko luka to sala oya tata mususu. Twana papa ka moko. Oya bien oya kela biso. Amen. Na biso na mutu na tolanda ba kela biso na nzambe moko na papa moko. Pour la beta kitolo. Est-ce que mutu moko beta tolo? Imitenga lokwa na imita na Christ. Ukoyebisa beba na lobo imitenga pona kimita na Christ. Ukoyebisa mwasi na yo imitenga ndenge na imita na Christ. Mwasi atalebi you know imiteta kunengo tambulaka. Tandengo zalaka. Mukwana bakanga kyo na mwana batu. Mukwana bakanga kyo kuno so iba mabonza. Mukwana bakanga kyo kuno so sala boye. Na ko imite yo te. Mwasi otala bi mubalo na ko imite tazanda kisa pona nga te. Amen. O influence a mwasi no nani. Mubalo otala bi mwasi paso babi me mama papa. Bana be ko imite nga iti. Bana be ko tala nga papa otala yo. Unoke tawaka. So bandolo bana 12 heures. Tina 19 heures. Munokwana na nokangite. Ozola bana imite yo. Hallelujah. Amen. Mutazola kwa ba imite ye. Ma influence kane loko te. Azanda kisanta na kote moko te. Amen. Ba mama to ye baba na biso batala ka biso. Biso metango to maneko kola to manako tala baboti na biso. Amen. Ozo imite mama ya mokili. Ozo imite papa ya mokili. Me mutoyo alabiso ko imite ye. Yozo kota na bokontina na likolo. Amen. Toko ka ko imite mutu wana te. Me tolingi to imite mutoyo. Robo ya tongisa keza kitoko na lata ngo ponga pena kokana na ye. Oza ye te. Oza pena nzoto moko te. Eza mususu ala di robi na ye. Ateza na oya de ho abongi. Yoke luka ya marke wana. Meza 300. Obongi tie. Amen. Pona nini? Olinga ko se comparer na ye. Olinga ko se comparer na ye. Tozaka kana maître moko. Amen. Et maître na biso. Toza ba disciple po to se comparer na ye te. Aza nzambe. Mais to sala. Oh yaso senga biso to sala. Po to kome siko ya zali. Amen. Nana okokana na Yesu. Alobaka bozala lokola ngato kokaka te. Aza 3 fois saint. Biso toza ya songe. Parce que nature na biso ta toujours mabe. Mutu azolinga sala oyo mukile ezo mona. Oyo yazo sentir na minute wana. Ata ya mabe malinga sala ngo. Ozo boya kosala Yesu Seigneur na yo. Amen. Yango kokoka te kozala un vrai disciple ya Yesu. Balobi disciple c'est le maître naï. Maître no tambula ne kobote pour tambula ne kobote. Mais le lotala ba maître tozolanda. Lokola pasteur atana protocole memilake sac. Lokola ya kotaka. Azora bana batu, ba mama batu n'église. Oye pa memelaka e God, yeba koma kozwa na ba Coran. Amen. Poso ko lingolo bana ngai. Ngape na oyebi some, wana po bimaka na sa ya batu. Donc ce monde est comme égalité. Pasteur na kati église, yepe na kati ya église, mais na kati elanga ya kolo bateya kama lobana na nzambe. Tozaka na professeur moko tolinga professeur wana mingi. Aza opesa biso anglais. Azaka kimia. Professeur wana pesa cours.
Na poka ça que nous sommes en inter, na mona ba moya e pisa binoko. Mais nini bana le kabiba na mona classe moko, e bana na ngote. Muko mususu na kata classe a blama fi wana. Fi ana tomboka. Secret bimarate. Et bimina bato bazo respecter, bakoka su respecter. Pour na oloba kaza i modélité. Bozo mone modèle aza bien. Nous quoi pasteur nyonso ba professeur nyonso yaza kimia azaka bien. Nzoka na se ya kimia. Ba ko basa balo yenge. Bazala lokola yete. Mais ya bimaka na bana classe aussi le temps azana mwasi na nanda. Ta la vie au menaka. Soko za vrai disciple. Soko za vrai disciple te e oyebana. Ato bomba ko sala ka semblant. Na makambo nzambe basala ka semblant tendeko. So ozo continuer ko vivre na semblant. Ozo continuer ko vivre na hypocrisie. Yesu ako dévoiler yango. Pour elle akisa ke ozalaka hypocrite. Ozalaka oyo ozalaka te. Olate lamba pembe. Na kati ozalaka pembe te. Na kati ozalaka mwindu. Osala semblant ya kozala disciple. Yesu azala ba pharisien. Boza ba tombo blanchi. Na libanda. Ba mbeli tombo wana. Eza pembe. Mais na kati mikuwa se bukana. Na kati mutu asa koma déclassé. Atikala biloko mike. Pona nini bino bozo mona kana likolo ba pakoli mafuta to ba pakoli couleur ya bien. Batu ebele baza ba tombo blanchi. Soit-disant les vrais chrétiens, soit-disant les vrais disciples de Jésus-Christ. Mais bazo la kisa oyo bango bazali. Ozo mona yeboye. Talaka likambo ya ndenge kotombo. Ko comprendre kazala ba disciple ya Yesu te. Mutu azolo bana kinatiki na nzambe na ke bunda. Tango na ozonga na zongi disciple te. Ozala ka ndenge wana. Tozala ba tombo blanchi te. Yesu azala hypocrite te. Mutu no sayeba ki vi ya Yesu. Mutu no sayeba ki kaza nzambe. Balobi, la parole a été faite chair. Avant na kati ya batu asumuka te. Avant na kati ya batu asala makambo batu basalaka te. Bango moko basali na liste balobi. To vanda na batu me oyo aza nzambe. Po makambo biso to salaka ya so sala ngo te. Est-ce que batu bako témoigner pour na yo? Réellement azalaka disciple ya Yesu. Ba yeli na corruption zate. Ba yeli na matongi ozate. Ba yeli na koyina na koyiba ozate. Est-ce que koko kima ngote? Est-ce que koko sota ngote? Fo batiko ka kotika la na kote wana. Mitala soko za la disciple ya Yesu. Biloko mike oyo. Tomona kango ya mike. Pa kolo lisuma mokeza laka. Te tango zui tango beta lisola mutu. Yeba ko koti da na vie ya mutu wana. Oso détruit déjà vie ya mutu wana. Disciple ya Yesu. Suis-je un vrai chrétien? Yo moko yebi température la vie chrétienne na yo. Suis-je un vrai disciple? Yo moko yebi température ya ozala disciple. To ya kozala disciple te. To kuma okimela ka toza ba chrétien. Mais Yesu asenga biso tozala nde ba disciple. Parce que kuna ne mutu sengela sa l'effort. Chrétien ko sa l'effort te. Mais disciple ko sa l'effort ko kanana na maître na ye. Amata na niveau ya maître na ye. Mutu sa ke forte amata. Mutu alinga kaka kita. Olinga ko yeba te na makambo nzambe. Olinga ko sa l'enseigner te. Olinga ko kola te. Comment on peut faire face na makambo mususu? Yo ba pesa ko kaka mbiso liaka. Ba pesa ko kaka mbiso liaka. Okoye ko linga te ba lakso ndenge ba lobaka. Po lobi yo moko ba noloba po ba nolia mbisi na yo. Me mutu alingi ba sukise na stade wana. Baso pesa yo linga no koma te. Baso pesa yo linga no kotanga te. Okola ndenge nini? Amen. Okokola ndenge nini? Disciple za mutoyo amekolaka maître naï. Matthieu chapitre 12, verset 46 à 50. Matthieu chapitre 12, verset 46 à 50. Ma combien zolo banabiso boué.
Comme Jésus s'adressait encore à la foule, voici sa mère et ses frères qui étaient dehors cherchaient à lui parler. Quelqu'un lui dit, voici ta mère et tes frères sont dehors et ils cherchent à te parler. Mais Jésus répondit à celui qui le lui disait, qui est ma mère et qui sont mes frères? Puis, en étendant la main sur ses disciples, il dit, voici ma mère et mes frères. Car quiconque fait la volonté de mon Père qui est dans le ciel, celui-là est mon frère et ma sœur et ma mère. Celui qui n'est pas celui qui ne fait pas la volonté de Dieu, qui n'obéit pas à la parole de Dieu, il ne peut pas être un disciple de Jésus. Amen. Hein? Amen. Oui, le nzambe so lo banabiso. Oyo azali disciple. Oyo azali moyekoli eza oyo afandi na se na makolo na Yesu. Na suki na verset 50 on a bakse na suki za onga na komaki. Pona koloba ke disciple ya solo mama na yo ou papa na yo ou bandeko na yo tomona kango nzamba établir mosali na nzambe. Mama na ya ku l'église te, papa na ya ya te, bandeko ne ba ya te. Bozala côté mo me bosambela raté l'église au mwana na bino nzamba établir ça. Donc en réalité bondimaka yete. Bondimaka yete. Alors bango ba yena libanda basana posa Yesu. Yesu azoteya na yena ba disciple na yazalaki na bango ensemble azoteya. Mais bango ba ye basana posa baloba na ye basolola na ye, donc c'est-à-dire akata mateya abima na libanda po aya ko solola na bango. Important c'est ça bino, peu important c'est ça nzambe. Amen. On a so communiquer ça plus que bino. Donc na bino esengeli boya boyo kamaloba oh pogba biso nyonso tosala nini to matana na lola. Amen. Bozo luka biloko ekotika lawa. Bozo luka biloko eza éphémère. So bobenga ngamba so pona bino mbongo. Bo bimi Singapore na sala bino loko nini. Mais eloko amotuye esengeli ki bakota po bayoka maloba na nzambe na suka bongo bayebisa eloko bazalaki nango posa. Amen. Baye papa na yo mama na yo na bandeko na yo bazoluka yo bazana posa basolola na yo azanga ka pe réponse te tata oyo azana ba réponse ya bien oyo biso lelo tokokaka te oyo biso lelo tokokaka te mwana nosa na libanda zoluka passer akati mateya ke luka mwana likamni mwana yena mais balobi bien mama na yena bandeko le baye na libanda bazoluka Yesu basana posa basolola na ye. Yesu atuni question papa na mama na ngande nani bandeko na ngande ba nani azongiseli muntu ayeko yebisa ye asimbi ba disciple na ye ayebisi bango mama na ngai ndeko na ngai bandeko na ngai ya basi bandeko na ngai ya mibali ezaba oyo bazoyoka maloba na nzambe. Ezaba oyo baosala volonté ya nzambe. Bango wana nde baza mama baza bandeko ya basi to ya mibali. Dans la question kitoko pe réponse ya kitoko. Siko na nzambe na bandeko na yo na lochaka liboso. Toza na réponse. Toza na réponse. Na nzambe na baboti na no chaka liboso. Baboti baza banzamba se. Tolobaka baboti baza banzambe ya se. Mena nzambe na oyo aboti yo. Na nyazali liboso. Na no esengeli o répondre liboso.
Toza na réponse. Toza na réponse. Parce que Yesu, oya za maître na yo. Yesu, oya za modèle na yo. Mamsu mama na ko influence na mabe. Papa na ko influence na mabe. Bande ko na ko influence na mabe. Mais Yesu aza na poso kota na royaume des cieux. Yesu aza na posa na nzela na yo. Bango wana pe basala nini? Baye. Mais yo ba pesa au conseil mabe yango salela parce que baboti ba pesa ka. Mama lokola lobaki aza nzamba se. Papa lokola lobaki aza nzamba se. Tala dengo bafua autorité nzambe, tala dengo bafua kombo na Yesu a cause ya banzambe ya mokili o dengo to lobaka papa na mama baza banzambe ya se. Amen. Na biso na bango toza na nzambe moko. Zala disciple ya Yesu, kozala disciple ya papa note. Zala disciple ya Yesu, kozala disciple ya mama na yote. Bon mekolanga lokolanga na mekolaka Kristo. Oko pesa nga ndaki solobi Josué azalaki serviteur ya Moïse. Ndenge bato ebele to interpréter ngo eza bongo. Josué azalaki serviteur ya Moïse. Bible lobango. Mais Josué a servir Nzambe na canal ya Moïse. Amen. Et ça, on est dans la église. On doit servir. On doit servir à pasteur. On doit soutenir des pasteurs. Pour mission on Nzamba pesier. Vision on Nzamba pesier. En tombe lango yé mon côté. Et ça, on a Aaron a Hur. Baso soutenir ma boko ya Moïse. Balembi. Basui libanga batie. Libanga o ezolo ba Yesu yeboko. Les rocs, les rochers. O esengela ki a soutenir bango pona basala nini? Balonga. Amen. Yo po ye na pierre non na carte d'église. Oza ko sala na da oza ba pesa yo. Ozo sala. Ozo soutenir Mosai na Nzambe ayeba ko accomplir oyo Nzambe a pesa. Donc na yo na Mosai na Nzambe soki ba Aaron bazala te na Hur. Moïse pa linga apula. Pardon, Joshua linga ki apola po Moïse linga lemba. Mais baswa ki linga lisi babite, sengeli to so mabanga to tia. Po maboko ene kita te. Ba comprena ki ke Yesu ne le rocher et sengela ka soutenir bango na komba wana. To serva ka Nzambe. Na nzela na église, na nzela na basali na Nzambe. Et lobite ke ndenge yo za ko servir Nzambe. Ke o serva ka pasteur wana te. Oso servir Nzambe na canal ya muto Nzambe atie liboso na yo. Na mosala. Soki église ezate se akosa oya Nzambe la te to oya okombola te. Donc église ezali yango se akosa ya osala musala na sala musala na ngai. Soki église ezate okeno sala musala te o esengeli ko sala na kati ya église. O modéré te parce que église est ezate. Amen. To sosola kozala ba disciple. Tango zo salela Nzambe na solo. Kozala disciple te oza moto te, oza piote. Oza na position nini? Amen. Oyeba na position te moza na kati église. Oyeba na position te mais soit disons yamba Yesu. Amen. Oyeba na position te, kozala ngembo te, bandeke bayeba lobi asa ya biso te. Oban bampuku bayeba lobi asa ya biso te, sikoyo oza ya banani opoli po ozangi kote. Kozala disciple te, ya koto bayebi yo te, ya koto bayebi yo te. Ba osanza yo. Po bina kimela kota Yesu atali position na yo, eza kote na ngate. Ok, pas Satan na be atali abi. Yo kuno bele la ngam kono so moto za pe yangate. Siko oza ya nani? Amen. Oza ya nani? Mutu moko oza na 2 mètres te. Amen. Boya moko tikana na moko. Siko yo boya nani otikana na. Olingo boya Yesu potika na Satan, autotola osasa yo. Ala na muninga te. Disciple ya solo. Oya zolanda Yesu. Esengela zala modèle. Yesu apesi réponse na bandeko na ye. Apesi réponse na mama na ye. Soki ezala ba mama lelo otomboka, pourquoi mwana wa mankenga na biso bato? Otomboka. Na yaki pa yana biso pasteur.
akosambela lukuta yango na kokota na église abengo na te ponga na ngina likambu na kipo ya abima pesa ngambongo kota quand même l'église sur l'église esili bokuta na yalo bosala nini bosolola mais yalingi priorité za la ye bato bazoka baloba na nzambe babika Yesu asuki sa beza ba oyo bazosala volonté na tata oyo atindi ngai ngana osala volonté nzambe bino boya bolo bake na bima libanda tala bato belene nge babimisa bato na nzelo ozala no disciple ya Yesu mais lokola bato bayela yo ko imposer yo volonté na bango osala volonté na bango obosa na volonté ya Yesu tala ndenge olongwa kozala disciple mais nkolo aza na posa ozonga disciple na ye et soki ozongi disciple na Yesu kolo akozanga te kosala bolamu akozanga te kosala yo bolamu tozaka na maître moko oyo biso esengeli tolanda maître na biso aza na solo bayemba que Jésus soit loué dans la vérité. Jésus soit loué dans la vérité. Jésus soit loué dans la vérité. Tu vois, Yesu sengela za la louer la vie dans la vérité. Mais yo comment otambula na mensonge. Olata poso moko boye. Olata lolenge moko boye. Tala, ba biso lingo paraître liboso bato. Paraître bien, sinon to sa nini oko disparaître. Pona nino lingo paraître. Oya sabato na nzambe. Ozo paraître pour la sabatu ke nazalaka boye te. Lakisa na batu ba yeba kozalaka vrai disciple ya Yesu. Amen. Zala vrai disciple ya Yesu. Na comportement na yo. Na lolenge no kozalela. Batu ba tala ya solo ke azalaka disciple ya Yesu. Muto yo landa asa mutu lokola batu nyonso te. Judas azalaki na Yesu. Malakisa ki position ke nazalaka na ya bino te. Ata na yako fanda na kati na bino na kanangangi na pumbuka. Alakisa ki ngoti na suke yebana kike azalaki ya Yesu te. Amen. Azalaki na bango te. Mutu azofanda na yo azakaka na yo te. Azomela azolia na yo eska zapenza na yo. Parce que bosala makambo ekokanaka te. Babi batumi baleba koko tambula te soki bayokani te. Koma yo zo tambula na mutu boyokanaka te. Makambo ekokana te. Makambo yo linga kosala ya linga yango te. Makambo yo impozaka yo sala yo kokoka kosala ngo te. Oyo yebisaka sala ya linga yango te. Amitié wana bakabolaka ngo kabwana na mitia lolenge wana. Poko wana mutu te bozo yokana te. Batumi bale bako tambula te soki bazo yokana te. Comment bozo tambula? Bozo tambula nzela moko. Bo yokana te. Bo yokana te parce que yasa na ndenge na ya tambulaka. Ya monelaka makambu. Yo posa na ndenge na yo o monelaka makambu. Eko simba te. Balobi aveugle. Akoki kotambusa moninga na ye aveugle te. Tososolango. Aveugle kotambusa moninga na aveugle te. Yo soi-disant oza disciple ya Yesu. Mais lolenge na yo ya komema batu na libulu. Yesu nini oyo akota na kati ya via mutu amemaka mutu na mabe. Yesu nini akota na kati ya vi na yo. Soki Yesu akota réellement na kati ya vi na yo, soki sengelo za la transformer. Amen. Oza la changer. Batu ba mona ba fruit ya kitoko kati na yo. Mais batu ba so mona ba fruit ya kitoko te kati na yo. Parce que ba so mona kozala ka disciple te. Kola na lolenge no akozalela. Kola na façon na yo ako communiquer pa na batu. Kola na façon na yo akolatela. Kola na façon na akoloba. Mutu musu tango so ba comprendre oyo akola. Oyo ayebi Yesu. Yo bani ko solola banane banerji na suka ta verset biblique moko. Oloba te. Oyebi même pas. Pona nini muno kunesa kana makambo mu mususu. Kote wana batuno kalikambo. Ndengo oyeba. Ndengo bana ko expliquer. Poyo sa makasi kote wana. Siko kote nzambe ozalaka makasi te, mais soit disant chrétienne, soit disant disciple. Amen.
Yo makasi ezalelaka wapi? Kote nini ozalaka makasi? Kote nini oza makasi? Yo na mukili oza makasi. Yo na ko gagner ba âme komema na mukili na ndenga mabe oza makasi. Mais na ko gagner âme dans le Seigneur okokaka te. Pourquoi okokaka te? Pourquoi okokaka te? Pour exhorter batu, yo okokaka te. Pourquoi okokaka te? Oza disciple ya tombeau blanchi. Oza tombeau blanchi. Parce que ebi que son abina te ya batu hypocrisie nga mona ka hypocrite. Son abina te ya batu basa na bolingo nga mona sa na haine. Son abina te ya batu boye. Batu ba ebi ngai, batu musu ba te ya na musika. Ebi mutu musu aote na musika aote yo na pembeni te. Amen. Po ebi ke na pembeni to yebani. Na pembeni na yebi yo. Ebi zana ndeko moko asa koma. Papa ebisi ye to yebani basali na nzambe. Pe to yebani kote to uta. To yebani na bamboko yo tendeko. Donc so to bito zonga, to yebani kuna mutu no sa yebi kote uto sala ndenge nini epai ba yebi yo na source. Lelo ko koloba na sa boye meba oyo ba yebi yo. Ba oyo ba mona ka yo tango kolaka. Ba yeba yo ndenge ozalaka. Ba yeba yo. So que bazo mona changement batu ba ko témoigner ye pena bongwa na ya solo. So qui peut changement ezate ko yeba na ke yo penza. Ozana yo ka kamunyo mutuka na ba pani wana ba chanjaka ka chauffeur. Amen. Batu ebele ba ya na le Seigneur ba koma bazaka ba mituka wana. Na ba même panne mais ba changer ka chauffeur. Alors qu'on s'ala ndenge wana ti. Quand on a posé tout ça la vrai disciple. Bato to ko influencer milliers na biso. Na lo lenge na biso akozalela. O influence kana nini? O sala kana batu ba yebi yo te influence kana nini? Baso beta masolo mabe okota na kati. La. Beli la place auto sala ko muna ba baso beta masolo moko boye ko baso timbeka ko loba. Ce que ça dignité, il y a louange. Ce que ça dignité d'approbation, parce que mettre la maboko tendeko. Et ça la objet à penser na yote. Et ça la objet à maloba na yo. Te o ko vanda ne sika moko babeti ma soloti basilisi o sekika o lobi te na loba nini. Parce que liloko nga o compléter et ko pesa nzambe na nga gloire. Alors batu ba no mona ke au fur et à mesure o kota makam na bango te. Tant bazalo beta ngo baba na ko écarter yo. C'est mieux ba écarter yo. Ba beta masolo bango na kwela bango ke yo zala kawana on participe kana na mabe soko lobite munoko matoyo sa nini ezo yoka. Au fur et à mesure on continue ko yoka munoko pe ko supporter te mkomse ko sa nini ekoloba. Tala bato belene ngi baso bibana nzela. Tala bato belene ngi baza ko beba. Tous à la vraie disciple ya Yesu. Moko na biso yebi, suis-je vraiment un vrai disciple de Jésus-Christ? To yebi ke ngape nane na sabo sina sila na ngai. Ngape nane na sala boye Yesu penza sa komane musika ya vinanga. Po ona koma kolanda babi to sana mokili o metoza ya mokili oyo te. Amen. Na sa wana te pona copier nyonso ekobima. Naza wana te pona copier tamboli ya batu nyonso. Naza wana te pona copier nyonso naza komone pai na batu. Wana kuna bina sali yaki mumbai na ngabo yo polandi. Wana kuna bina sala ki boy pona swa boy yo polandi. Wana kuna bina sala ki boy okomo luka biloko to komo luka yango wana. Amen. Yango wana. Pona sepelisa ka mumbai na ngai pona sala boye. Ok mission oyo mabe. Okota na oyo mabe. Bato ebele ba bebi pona yango. Kwa eko zoka disozo luka disungi. Ndoko zo luka destruction vina yo moko. Emotiona bena nenga teka. Ba ebiso emotiona nenga teka bakambu ya libala soki ya mbetu. Yango wana ekokani na makambu asalaka. Ye moko ko sala ngote mazote yango bino.
On donne que c'est qu'on a. Mais nous avons pensé comme si ça vie n'a été. L'évangile est un style de vie mobimba. On a besoin qu'on vive dans la carte na ya bon Seigneur à communiquer. On a pensé à batunini oh yo vivre raté. On a pensé à batu ba bongola mitema yo bongwana te. On a pensé à batu ba tambula bien yo tambula ka bien te. Ozana likako yo kangama na moko akotika te. Mozo pesa batu conseil. Conseil ne ko produire le côté na vie ya muntu. Teyaka na yo. Tinda soki banini teyaka. Le cas de internet teyaka. Mais le kola yo moko vivre ma teya wana te yo teyaka. Eza ni l'essence de fin na vie ya batu ba ko pambola manango te. Amen. Parce que yo moko eza style de vie na yo te. Pourquoi lingo pese loko yo sana ngote? Et loko za na passe ya kosala ngo. Pourquoi lingo kabulango na batu? Amen. Pourquoi lingo kabulango na batu? Avant longola loko eza na liso mutu. Banda na o eza ya yo. Pourquoi yo ko kakate ko longola o eza ya yo longola ka ya batu? Amen. Yo za na posa en fer. To za na posa lola. Mutu za na posa ya fer. Mais azo luka batu msuba kota lola. Banda yo moko ko bongisa po kota lola. Amen. Yo za na souci ya batu. Mais yo moko za na souci na yo te. Pourquoi? Yo so mona mutu ya lamba kali akateka batu msuba liaka. Moko fati. Poli bumuno za na biloko te. Yo za na souci ya batu. Mais yo moko za na ngote. Yo kangamba na lipapa moko. Metala no la tisaka no batu. Yo za mabete Mais yo moko soko kwa komisale la te mosale la ka batu. Yango na mabenga servitude. Alors na makambo nzambe pezali. Yo kota na servitude ya obongisa baninga me yo moko obongola mutema te. Makolo mute bongwana. Amen. Po makolo mute na l'église. Maboko mute bongwana. Maboko yake beteli nzambe. Me mutema nzamba mona kangote. Olate lamba pembe. Me nakato amwindu. Tous à la disciple. Oh Yesu asana posa na bango. Yesu ayaki pour racheter biso. Etikala likambu na biso. Asala ya ye par. Oyo biso pe sengeli to sa ya biso par. Amen. Konselate Yesu asala lo nyonso. Konselate za ko passer na ndeko le bezate babale liyo mwasi babotelo mwana. Basangise liyo mbongo. Bapesio ke ndeko bala mwasi akoti na ndako po bota su batu baya kosunga yo te komi likambo na yo na mwasi na yo siko yo moluka batu musu baya kosunga yo babale liyo mwasi po babotelo pe mwana si batalisi yo nzela nzambe Yesu esa ya aracheta yo etikali na ngana yo to sala par na biso. Amen. Tokoba kokamba na nzelo yo tokoba kosala la volonté ya nzambe tokoba kobeina ba principe ya nzambe na maloba na nzambe. Amen. Mais soki tozo sala te ozo sela Yesu sala lo soupa ça sala déjà ça sala tikali yo sala et ça lokola mwana ba pesi conseil tango de choquer na ndaka libala mama bando ya suko lambilo abando ya suko la ko bila mambai abando ya ko kipela kayo non. Si ba pesa yo conseil okenda okoli déjà banda ko voler na ba propre zèle na yo et ça te que okomi déjà kuna okoma lukasuba ya kosunga yo te Yesu esa sala part mukolone sa opesa biso maloba na ye to landa nzelo yo to salela po to sala nini to kola to sala ba vrai disciple. Yesu azana posa to sala ba vrai disciple. Tous à la disciple étaient allés haut et les bas. Ouye bana position te okita ka bomata kate. E moko kiti, e moko mati, e moko ka ndenge wana. Muto ayaka. Webi bazisa ne bele. Abanda ko fanda. Ufanda na kita liboso. Lobi ofandi na kicho elandi. Lobi kuno ofandi na o elandi kuna. Lobi kuno ofandi na o elandi kuna. Eba ke muto ala soka bandokeni. Abandokeni. Tina suka. Avandi na kita suka. Posa la nini? Abima. Tanga obima okendeli libela. Pona nini? Aeba li position asofanda. Lobi azongi kuna. Tango za ko retrograde malembe.
malembe tipo kosila histoire à vie chrétienne esili histoire à cause la disciple esili Judas ofanda na kolo na ye makomi kokende kokotoye bato yo bazali koluka po baboma maître na ye tangu kaka bamonaki ya ye komitika balobi mutu tolukaka yeyo nzela kokotela po tozwa mutu na biso yango oyo tala mwana na nzambe ndenge okoma koteka Yesu na yo tala ndenge okoma kokende koteka identité na yo bato wana bayebi yo oza disciple ya Yesu mais ntango okoma okende mpa na bango na bakomportement moko boye na makambo moko boye bazwi yo ti tomonake na musika nzoko na pembeni azalaka na ye boye bato mosusu batalaka na musika makolinga apusa na pene na yo po ayeba oyo oza mokolo koyeba oyo oza ake musika na yo aotambuso sango na ndenge ya mabe po alingaka apusa na pene na yo oyebi tozalaka na sekre mo na foye na biso eza ndenge nzambe amemelanga biso nazopesa eza na ona ndenge mabe te ya kobomba mebomba bime wana ebina basamba sekre ozopesa eza lolenge na biso totambolaka tokoyamba bato na ndako tosambela na bino elongo place tosalaka bapriere na biso place togenaka tomemaka ndenge totambolaka ndenge nzambe amemaka biso ntango toyambi bato tokokotisa bango na ndenge biso tomemamaka te po mutu mosu okoya okotisa ndenge bomemamaka kokane ndenge wana te donc esengeli biso tozala totya mutu wana à l'aise azala na kimia ndenge aye na ndako ase sentir aza à l'aise soki eza mokolo na bino akogene bokogenesaka moto ya bato te ayebi gene bosalaka te soki eza mokolo na bino bopriaka soki nini aza ye ayepa na bino bokokote na likambo na bino te bosambela ensemble elala ipukuna lala donc moto mosusu oka ye alinga yeba ndenge bovivaka soki akomprendre ka ta nde bazalaka boye esili azwi bino azwi yo etango akozwa yo akokende kobimisilo sango na ndenge ya mabe bamosu eza ndenge wana yo ozalaka te yango wana bato bayebaka position no te donc mutu ayeba position na yo te mutu ayebi yo na mwa moke wana ayeboka na mwa moke wana kofungolele vi na yo mobimba te soki eza te kelongo yebisa mosala na nzambe likambo abondela mpo na yo mutu oyo okutani nokoyebisa makambo nokaa nyonso ndenge nini mpo oyebi ye te zala disciple ya Yesu oyo koyeba kofaire face na makambo ebele ya vi na yo moko oyo kuna yeba mutu akweso oyeba ete ndeko moko abi inazaka vierge wana kuna yaza bakomosa ele likopo basa ndeni bakoviole ye po babebisela ye vi tala makanisi ya bato po mutu nyonso ayebi kozalaka ndenge wana mokili eza na makambo mabe ebele kote oyo oza na mwa force na yo mutu alinga kwesaka force wana talaka siko force no ezalaka kote nini na makambo ya nzambe kote wana lengelango kende bien ezala vraiment disciple solo mais lelo tokoma kosangisa mabe ebele nzambe asunga biso papa samba tangela biso na Luc chapitre 6 verset 39 à 49 tozokende malembe ngonga na biso ezobelema so nzambe asungi biso tokoba temo tokokoba nzambe kaka asunga biso. Suis-je un vrai disciple de Jésus-Christ? Est-ce que nous sommes disciples de solo ya Yesu? Ça tous là vrai disciple. Tous là disciple à Léo et les bâtés. Ça montagne na kompo na Yesu. Luc chapitre 6 verset 39 à 49. Nous lisons la parole de Dieu. Amen. Soyez donc miséricordieux comme votre Père est miséricordieux. Ne jugez point et vous ne serez point jugés.
Ne condamnez point et vous ne serez point condamnés. Absolvez. Luc chapitre 6. Luc chapitre 6. 39 à 49. Il leur dit, aussi cette parabole. Un aveugle peut-il conduire un aveugle? Ne tomberont-ils pas tous deux dans une fosse? Le disciple n'est pas plus que le maître, mais tout disciple accomplira comme son maître. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère et n'aperçois-tu pas la poutre qui est dans ton œil? Ou comment peux-tu dire à ton frère, frère, laisse-moi ôter la paille qui est dans ton œil, toi qui ne vois pas la poutre qui est dans le sien? Hypocrite, ôte premièrement la poutre de ton œil, et alors tu verras comment ôter la paille qui est dans l'œil de ton frère. Ce n'est pas un bon arbre qui porte de mauvais fruits, ni un mauvais arbre qui porte de bons fruits. Car chaque arbre se reconnaît à son fruit. On ne cueille pas des figues sur des épines, et l'on ne vendage pas des raisins sur des roses. L'homme bon tire de bonnes choses du bon trésor de son cœur, et le méchant tire des mauvaises choses de son mauvais trésor, car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Pourquoi m'appelez-vous Seigneur, Seigneur, et ne faites-vous pas ce que j'ai dit? Je vous montrerai à qui est semblable tout homme qui vient à moi, attend mes paroles et les met en pratique. Il est semblable à un homme qui, bâtissant une maison, a creusé profondément et a posé le fondement sur le roc. Une inondation est venue et le torrent s'est jeté contre cette maison sans pouvoir l'ébranler, parce qu'elle était bien bâtie. Mais celui qui entend et ne met pas en pratique est semblable à un homme qui a bâti une maison sur la terre sans fondement. Le torrent s'est jeté contre elle, aussitôt elle est tombée, et la ruine de cette maison a été grande. Amen. Amen. Oui, nzambe azwa lokumu. Totangi maloba na nzambe. Tozolobela tosala ba disciple oyo baza ya kokokisama. Oyo nkolo na biso aza na posa na bango. Mais tozala ba disciple ya bambebo te. Parce que disciple ya mbebo eza muto ye moka se vanta. Nga pena bomona boye na sambelake. Eza pena disciple ya Yesu. Mais so batali yo akambo salaka ekokana ate na maître oyo ya yo. Amen. Alors nkolo aza na posa na biso tozala ba disciple oyo tozosa la volonté ya maître na biso. Balobi na biso awa que aveugle akoki jamais ko conduire. O ezali muninga na aveugle. Parce que aomeme na libulu. Akomeme na libulu. Yo zolanda nani? Soki maître no eza Yesu, Yesu akomeme jamais na libulu. Mais soki maître no eza Yesu te, akomeme na libulu muto yo zolanda. Mutu akomeme na libulu. Parce que diable ozolanda, nzoto eza na ba posa na ngondeko. Tozala ba disciple ya Yesu. Oyo tozomona nyonso na bomoto te, mais tozomona ngo na misu ya molimo. Amen.
makomi ezoloba nature eza koenseigner biso te oyo toza komona ekomi koinfluence biso ke liloba na Nzambe influence biso tozala influence plus na maloba na Nzambe kena ba oyo eza bafutilité oyo toza komona yango ekomi kolinga koinfluence bavi na biso mutu akomi na posa tonga ndako ya munene eza mabe te moko tonga ngo na motivation nini oyo tonga ngo na mbongo nini ya leta oyiba po tonga ndako kokana na bato Nzambe aza na posa na biso tozala ba disciple ya solo aveugle akoki jamais koconduire moninga na aveugle mbamso ozala aveugle po mutu asala te makambo ya teyaka donc yo moko oza aveugle ozome bato wapi po vi ozo communiquer na bato yo ozalaka no bongo te donc yo oza aveugle po makambo osalelaka te ozomema bato mosusu basala nini basalela ozoma mongo na libulu po oteya bango mpe ndenge wana te ya malamu olokabula ngo ndenge ezali okomokabula bato lokuta obi na kati ya Bible mutu mosusu bakokwesa yo aye na verset biblique moko apiéger yo tango oza na connaissance te verset biblique wana edindisi yo na libulu me wuti wapi na Bible soko oza disciple penza te okomprenaka te maloba na Nzambe kaka oyebi ke eza verset biblique lokola Bible mutu elobi yango amemi yango na contexte na ye ebimisi yo na nzela osindi na libulu poko mutu mosusu akoyeba koboya mwasi eza lisumu te parce que po boya mwasi soko okangi na fidélité ebenga na ye kabona na mobali nyonso okangi na fidélité mais eza fidélité te donc mutu akaboni kaka na mutu oke nkolo alobi bongo te tala sikoyo verset kaka bate yo mal enseigné ezindisi yo na libulu donc mutu mosusu aza koma aveugle azalaka komona mais lokola mabe e aveugle ye akoma komema bato na libulu aza suna nzela te tala bato oyo kolanda na bato kolanda te tala enseignement kozwa na enseignement kozwa te ozo yo kofungulili mutu nyonso matoi miso eza komona lelo ba réseaux sociaux ye na makambo ebele zwa verset biblique bateyi yo me bateyi yo yango mabe zala chrétien ya bere zala disciple ya bere bateyi ye Saint-Esprit sosolisanga na verset oyo balobi eske kokani na oyo yo lobi na ngai oza un vrai disciple kola ko sosolisa yo ke ngai na lobi ni boye na lobeli yango boye te balobi Jean 3:16 car Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils balobi te ke offrande pe lobi esengeli opesa Nzambe apesaki Yesu po récolter biso a récolter mokili a récolter biso ba amoyo tozalaki perdu siko yo pesa po o récolter mbongo ebele est-ce que tant to pesa réellement faut to bukaka mbongo donner il vous sera donné mais Nzambe aza capable apesi yo mbongo te apesi yo loko mususu parce que aza Nzambe mutu akoyeba administration Nzambe ndenge etambulaka aza te mais verset akoganye ba âme verset oya motuya mutu ayeli yango na mbongo eza mal enseigné place wana balobi mbongo te mbongo ekoteli wapi epai balobela mbongo okomona mbongo donné il vous sera donné on versera dans votre sein une mesure serrée secouée qui déborde kuna ndoko kuta balobeli mbongo mais Jean 3:16 elobeli vie ya mutu ame ya mutu sacrifice on Nzambe asalaki ya opesa oyo eza mwana na ye po enracheter milimo oyo ezalaki perdu bate yango na mbongo tant que oza mwana na Nzambe oza disciple ya Yesu oko comprendre que pasteur oyo makambo te ye kokani te na o Bible ilobi mais soki yo ozwi yango kaka omemi mpe na contexte na wana obate yo obimi mpe ka na nzela tala ndenge bana na Nzambe ebele baza kobima na nzela ya Nzambe lotika la vraie disciple pozo lokota oyo excuse ozo lokota oyo zala na fondement zala na fondation balobi disciple aza plus que maître na yete mais esengeli disciple amekola oyo ezali maître na ye maître no sa modèle azomema yo aza berger nzela nyonso azomema yo tambola ndenge azomema yo
pata linga bima na nzela bazo banete zonga koto ya lingi kote kuna pamoni kote kuna matiti ya bien za nzoka berger na yebi ke koto so kende libulu eza kuno rodinda bazo linga oyoka te mona bampate mzala teti Yesu nzambe azobeta boye berger azobeta mo nzete po asongisa bango na nzela azala na ligne bandeko bazali me ya linga ma kote na ye to kote wana bawe bakiza na ravin au kwe ya kuna po bakene koluke ozala pasi balingi kaka lokola miso ezobeta kote wana lelo ba disciple bele miso ezobeta kote wana ezofuta bien afutaka ne bien te po nyonso ya mokili eza nango ya papa na biso tala oyo nkolo azako koloba pourquoi m'appelez-vous Seigneur Seigneur mais vous salaka te ongai na lobi moto oyo azosala volonté nzambe eza moto abatir ndako na ye na likolo ya rock oyo eza Yesu parce que azotosa maloba na nzambe atongi ndako na ye na espoir likolo nkolo Yesu ata mupepe ye ko balote yete ata vango eza ndenge nini kokwesa yete parce que aza asidi akola azwa misisa fondation na ye eza bien mais muto ya yoka de bananzamba bwaka yango kaka oza disciple ndenge nini mupepe ye ko mema yo parce que ndako ne tongama likolo ya zelo ezanga fondation ezanga fondement o Yesu aza Seigneur na ngamba za fondement na yote parce que ya munoko ya kata vi na yote na yamba Yesu na za disciple Yesu mazalaka na mbebo ya prétexte mais na kati na yo Yesu azwa esika te parce que Yesu wana azwa esika kati na yo comment mon peuple uti na gauche ningisi yo e uti na droite ningisi yo et bimisi yo même na nzela et longoli yo même na nzela o changer même position o comme yina batu o comme na makambo mabe o zwi yango wapi ndaku na yo eza likolo ya zelo ndaku na yo eza likolo ya zelo na zapenza disciple ya Yesu na zapenza disciple ya solo soki na za disciple ya solo ndaku na ngesengele ezala bati likolo ya rock ata mupepa ngwe ye ata soki mbonga ngwe ye ata soki maya ngwe kweyi ndaku na ngai ekokweya te amen eloko nyonso na kokutana na yango nayebi ke loko na nzamba permettre eloko eya na vie na nga asa na victoire akopesa ngai amen ate ye na buto ye na moi diable azokanisaka nga na olela diable azokanisaka kokondane nga na vie wana na situation wana mais lokola Yesu nga naza disciple na ye lokola nalandake na solo lokola naza na mokonzi mosusu te nazaka na mokonzi ye akodefendre ngai batu baseka nga batu baloba oyo nyonso bakoki koloba nakotala bango te nakolanda bango te oyo aza kati na nga akopesa nga elonga amen zala disciple ya Yesu ya solo ba disciple ya Yesu ya solo baza bodacier ata batu bazomona bango na makambo mususu bazomona lokola eloko ezotambula te me ya koloba yange ezotambula naza na kimia naza bien naza na repona na ngai zala disciple ya solo ya Yesu zala disciple ya solo ya Yesu ndeko bayeba yo teke osambelaka me yo osalaka pete likambo nyonso koye ningisi ndaku nosolela batu bazotalo me asambelaka te aza pena disciple ya solo ya Yesu to aza disciple ya solo te amen ndaku no ninganaka kaka soki kozwi likambo mutu nyonso koyeba ke ye azwi likambo wana bato oyo benga koyebi bango oyebi mitema na bango amen digere nanu likambo wana fanda nanu yo moko réfléchir bondela yo moko so ozangi makasi luka basali na nzambe oyo yo po ye oyebi ke na koyi kosunga koloba na ye asoutenir na likambo na ngai totala natire enseigner biso ndaku no esa likolo ya nini ozosala volonté ya nani
Tout ça la volonté ya Nzambe. Ya Yesu. Et non tout ça la volonté ya mokili oyo. Oui, to comme na biso na suka. Galates 5 chapitre 5 verset 16 à 21. Kuna ezotalisa biso les œuvres de la chair. Ezotalisa biso les œuvres de la chair. Mais quand on a biso tous on a rempli na molimo mo santu. Pour toi il va accomplir ba désir ya nzoto te. Un disciple ya Jésus-Christ a coquille jamais quoi accomplir ba posa ya nzoto. Papa tanga pona to suki sa awa. Et doublango na 22. Disciple ya Yesu. Toza na modèle o ba pesa biso. Alléluia. Nous lisons la parole de Dieu dans Galates chapitre 5 verset 16 à 22. Amen. Je dis donc, marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas le désir de la chair. Amen. Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Et l'esprit en a des contraires à ceux de la chair. Amen. Ils sont opposés entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Si vous êtes conduit par l'esprit, vous n'êtes point sous la loi. Or, les œuvres de la chair sont évidentes. Ce sont la débauche, l'impureté, le dérèglement, l'idolâtrie, la magie, les rivalités, le querelle, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. Amen. Amen. Totangi maloba na Nzambe tomoni oyo nkolo alobi. Biso toza ba chrétien. Balobi kotikala ka na stade ya chrétien te mais koma disciple. Soko zala ka chrétien linga okene na stade ya kozala disciple moyekoli. Moto aza koyekola nkolo na ye. Moto aza koyekola maloba na Nzambe. Moto aza kotia yango na misala. Eza lokola ba pesi yo mateya na classe. Tango zwi yango ko yana ndako yekola po ebike ba koposer interrogation na mateya wana oyo yo zwi na classe. Leçon o ba pesi yo yango ba koposer yo interrogation. Mais siko yo ozwaki oye na ndako réviser te, OK, tango ba poser ba question okozwa 0. Pona nini o réviser kite. Alors disciple aza moto yo azo mekola nkolo na ye. Maloba oyo aza kozwa asa kolongola muke kati na ye oyo ezali ya mabe azo lataka oyo ezali ya malamu. Batalisi biso awa balobi la chair a le désir contraire na oyo ya molimo. Molimo pesa na ba désir eza contraire na oyo eza ya nzoto. Nzoto eza na ba posa na ngondeko. Mais molimo pasa na ba posa na ye. Mais balobi marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Donc c'est-à-dire muto ya tikeli molimo mo santu nzela tambusa ye. Yesu azala chauffeur ozo tambusa vie na ye. Akwa accomplir te ba désir ya nzoto. Nzoto eza na contact na mokili to lobaka ngo mokolo nyonso. Mais yebele ko nini na kosala o nzoto ezotinda nga na sala. Amen. Est-ce que molimo mo santu okotinda nga na kota na ndako batu na yiba? Molimo mo santu okotinda nga na keso mwasi ya mutu na boma mutu. Molimo mo santu okotinda nga na bebisa ba entreprise ya muninga. Molimo mo santu okotinda ngai nazwa témoignage ya mabe ya ndako muninga na keno kobeta ngo na libanda. Molimo mo santu okotinda nga yango te. Alors mutu okotinda nga eza diable na nzela ya nzoto oyo nga na lingi na sala. Balobi nzoto eza na ba désir contraire na oyo ya molimo. Kotosa mungongo nzoto na yo te po
nzoto no eza na mungongo molimo wa nzambe eza kati no eza pe na mungongo. Alors tosalela oyo ezali mongongo ya molimo na yo ya molimo mosanto afandi kati na yo aza kotambusa yo kosalela mongongo ya nzoto te. Nzoto eza na mungongo po nzoto ya mungongo ya nzoto eotindo na malamu te ekotinda yo na malamu te. Olamuki na tongo moko ka eloko moko te kana zala bien nazala kitoko fona somba boye fona sala boye pona bakisa nazala boye oke ko somba ngo posali yango parce que nzoto mutu seli nini etindi yo. Nzoto eza na ba désir na yango mais to tambola kolandela molimo mosantu po to accomplir te o ezali ba posa ya nzoto batangeli biso ba posa ya nzoto ko yineza posa nzoto ko swane za posa nzoto soko swani te okozwa pongi te soko swani te oza na kimia te soko tongi te oza na kimia te. Eza mungongo ya nzoto na yo eza oyo diable azotia na nzela na yo mokolo nyonso. Soko kosi te oza na kimia te soko sangani na mwasi te to mobali te oza na kimia te maza ya yo tabala yo te. Soko bimi na mwasi bato ya libala te to mobali bato libana to oza na kimia te ozo sala adultère na ye. Mungongo ya nzoto ba désir de la chair yo sanga maîtrise de soi. Makambo mabe nyonso kaka epa na yo oza hypocrite osalaka sambla kosambelaka oyibaka na kobombama otongaka na kobombama otolaka na kobombama. Bandoki bazote ya évangile lelo ndeko eza na ba pasteur sorcier eza na ba servante de Dieu sorcière. Pona nini ozomona mutu boya so paraître azo pela moto moyebi oyo azate senga kanzamba sosolisa yo yeba mutu oyo yokolanda. Batu nyonso lelo toyoka tozo balobi ivre na blaza kana katelanga moko na katelanga oyo ivre na blaza ali eza na ba pasteur baza na bango ba disciple Yesu te azo teya yo prospérité azo teya eloko yo okosepela na yango kakozwa mozobosa na bokonza likolo oyo eza priorité. Ateya ne yo mbongo ateya no yesu kibana ateya soki nino za nango posa me ya liboso ateya yo priorité le royaume des cieux. Amen. Mais tozokima kozwa koyoka mateya le royaume des cieux mais tolingi mateya kaka mususu ndeko kozwa libala lelo yesu aye ozwa ko na ndenga mabe oke wapi okokozwa mbongo ebele lelo mosfiango na ndenga mabe Yesu aye mbongo ngo na yo okei wapi? Amen. Yo yanga na mbongo okelo maboko pamba. Oyanga na ban okelo maboko pamba. To yaka ne loko te to kozonga ka ne loko te. Amen. To uta dayang na mabele. To uta na mabele. Nani bakunda na mbongo? Nani bakunda na ndaku? Nani bakunda ata basala ngo lopango ya munene me bakundi okana mwa place ndenge bachaka mesure na cercueil ndeko bongwana zala disciple ya solo les désirs de la chair ko privé biso royaume des cieux me ba yebisi biso to tambola to lata identité ya kitoko oyo ezali le fruit de l'esprit marque na biso caché na biso oyo esengeli ezala kati na biso yango nde kosunga biso to imite maître na biso balobi l'amour bolingo eza koenglobe ba fruit nyonso me yo bolingo ezalaka te olinga bato kaka na mbebo soki asali yo bolamu olingi ye soki asali yo bolamu to olingi ye te oponaka ba oyo kolinga mpe ba oyo kolinga te bolingo bolingo ezelo kwa munene
eloko ya monene bolingo ezala na lokuta te, bolingo ezala na kochola te, bolingo ezala na koyiba te, bolingo ezala na hypocrisie te, so na lingio na kobomo te, so na lingio na koyibo te, so na lingio na kotongo te, so na lingio na koloba mabe te na kombo na yo, soki na lingio na kosala yo mabe te, na kotiela yo poisson te, bolingo etindinga na salama malamu. Les fruits de l'esprit, la fidélité. Est-ce que naza fidèle na nzambo yanga? Est-ce que naza fidèle na nzambo nandimela? Est-ce que naza fidèle? Ou si na koma infidèle? Na nyonso na koma infidèle. Fidèle jusqu'à ce que Jésus sera de retour. Et c'est que tozala fidèle ti mukolo Yesu akozonga. Soka kani kozwa azwa yo me ozala fidèle. Tozala fidèle. Zala na maîtrise de soi. Yeba komi kanga, yeba komi batela. Mama na kata ndako libala papa so mono lokola tchel. Maîtrise de soi ezate. Papa na ndako libala mama so mono lokola suki nani. Maîtrise de soi ezate. Zala na maîtrise de soi. Yo so babino ka likambosa na maîtrise te. Fona kendo bunda. Il faut na lobele kaka. Il faut na kendo ko soigner ye. Maîtrise de soi. Oza disciple oza na marque o eza ya Yesu. Esengeli ozala na maîtrise. Esengeli ozala na fidélité. Esengeli ozala na bienveillance. Tanga ba fruit de l'esprit. Ezala marque, ezala caché. Oh mwana na nzambe nyonso disciple ya Yesu amibamba. Judas zalaki anazaki na maîtrise de soi te. Judas zalaki wana me ba fruit de l'esprit kati na ezalaki te. Oya na église te, oya ka na église, oza na lolenge na yo ozalelaka. Kola kotuna yo. Kolango balobi bakoyeba mbuma na nzete na mbuma na yango. Tanga maloba na nzambo yo ya. Luc chapitre 6 pour comprendre. Bayeba ka mbuma ya kitoko na nzete kitoko na mbuma nango. Jamais on ne kobuka pomme na nzeta lilala. Yo ke no kobuka pomme na nzeta lilala ko simba te. Esengelo buka pomme na nzeta nango ya pomme ko ke no kobuka pomme te na nzeta lilala. Jamais o ezali raisin e ke no kobota manga e ko simba te. Yo za mwana na nzambe disciple ya Yesu soi-disant. Okoma kobota hypocrisie. Okoma kobota mensonge, okoma kobota koyina, okoma kobota koswana. Yo kaka mokolo nyonso soko calumniete, osana kimia te. Changer. Bota mbuma ya kitoko poza la disciple ya accompli oza la disciple ya Yesu. Kola. Ponzamba sana posa to kola. Banda kuna biso etonga malikolo ya libanga o eza Yesu. Zala na témoignage ya kitoko kotoko zala. Parce que vous êtes disciple à Yesu. Vous êtes défendre l'image à Moutou Mokoboy. Vous êtes défendre l'image à maître na yo. So ninga famille na bino batonga cholango te batonga ngoto sinikaka. Bongo Yesu na yo. Yo ndo to fingise na nzela na yo. Tala lolenge no akozalela. Zala na marque o ya kitoko to komela suka mateya. Samba pambola bino. Moko na moko ya yo kililoba ona pokwa na lelo. To salela yango to sala ba disciple ya solo. To me poser ba question. Est-ce que na za penza disciple ya solo ya Yesu? Na so landa Yesu ya solo. Na so salele na solo. Na so fidèle na Yesu yo. To na sina longwa na nga na lemba. Makambo eyela nga na kuma loba poka o eyela ngai. Yesu aza nzambe na nga tete, nzambe na yo ayebi pourquoi. Bamso sala histoire na vino yo yebite. Ko ba ko kangama na Yesu yo. Ko bwaka ete ko bima na nzela te pona makambo zo vivre. Ko bima na nzela te pona batu basoloba. Batu baloba na bango me kozala na o batu basoloba te. Tikala na o Yesu na yo aloba na yo. Liloba poko na lelo pambola nga na yo. Nzamba sunga biso. Ko teka identité na yo te pona o so mona. Bate na tinika kati ko bebisa ngote kozala tombo blanchite. Ba mono na kati. Ozama be mena libando ngengaka. Ngengisa kati po fiancé li banda na yo. Nzamba zo lokumu. Azo lokumu. Tolingi ko bondela Nzambe.
Bosana te lelo tozana nuit de prière na biso. Bosana te lelo na radio RTDA. Toleka direct ya Facebook, tokoleka direct ya YouTube, mais tozana radio RTDA. Nzamba ko pambola biso tozana veye na biso na butu lelo nuit de prière tina 4h. So to silisi lia lala pona na iner olamuka to bondela elongo nzamba ko pambola biso zala disciple ya kitoko oyo ko continue ko tonganda kuna yo likolo ya libanga. To bandi ko loba na nzambe merci pona liloba kitoko oyo apesi ngai na yo nzambo ya lobeli biso ngai na yo to pambola miko ute pai na ye nzambo ya salaka liloba ne bimaka pamba te eza ko produit ba efe nango kati na bavi na biso totomboli mingongo tozokumisa nzambe tozonetola nzambe na kombo na Yesu. Haleluya, tobondeli nzambe. Zwa nkembo papa, zwa masanjoli ozali papa na biso elonga na biso seyo tombola mamo santu na lola na poka kitoko nzambe otuni biso motuna si réellement toza ba disciple ya solo ya yokolo na biso Yesu ou toza ba disciple le haut et le bas ou to longwa na biso ba disciple na yo tokoma ba disciple ya papa maseke mais na poka lelo Seigneur olingaki kozongisa biso tokoba kozala ba disciple na yo Seigneur tosala volonté na yo Seigneur totombola yo kati na bomoi na biso partout tokozala to témoigner que toza ya yo nzambe que yo za maître na biso okoma Seigneur à la vie na biso tombola manzambe. Nous te bénissons Père de gloire. Tu vis au siècle des siècles éternels. Osa ole Osa pole nanga pole nanga Osa pole nanga ya ya bale parce que nous sommes dans les ciels de la terre et la lumière du monde. Disciple Lazaro Yaza, celle de la terre et la lumière du monde. Donc Gengisa Molini, Bisikanya Soto Sali. Alléluia. Azan Sambe la Biso. Alléluia. Azan Yon Sopona Ganayo. Azabi Kama Bona Ganayo. Alléluia. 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 Nzambe ya solo seyo. Alléluia. Le bon ensemble yo. On continue comme dans les cieux de la terre. On continue comme dans la lumière du monde. Partout où on sala. Partout où on a la lumière, on a katina yo. Nanda kona yo. Bisika yo soko sala. Osala modèle. Osala modèle. Oye mele na bato bakoye para Yesu na tela na yo. Odela. Ora bashida baba. Alléluia. Osansambe. Alléluia. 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 Na Yesu. Ora bigogo. Kisakiti na lora. Alléluia. Yesu. Alléluia. La louange. Alléluia. Alléluia. Osansambe motika na nzambe papa. Sunga biso Seigneur pour la bataille de la terre. Sunga biso dans la winda oye kongenga. Alléluia nikolo na ténèbres. Dans la bateau blanchité Seigneur. Dans la bateau influencé Seigneur. Dans la bateau kolonanga. Alléluia tosampole. Oye kongekisa molini. Oye kongekisa molini. Na bandako na biso. Bisika nyonso tokozwama. Ozali papa. Ozali nzambe. Alléluia. Hosanna. Alléluia.
sungo lekala na pongi te me nzambe apeso makasi olamuka nzambe asala kati na moko na biso lui de prière oyo eleka moko pamba te me nzambe asala quelque chose ozozela kozwa epai nde na putu na lelo mpo azali nzambe. Alleluya, otombolama nzambe totiki le reste ntango epai na yo mpo bakosala batela moko na biso nzambe zonga na moko nkolo ayebi kati na esika oyo tangola na moko mon Dieu kino na destination nzambe bakilanga ebomba biso nzambe bao nyonso banamikili to nzambe na bandako bisika bazwami na banzela zala mobateli mokengeli zala nzambe na biso nkolo na nuit de prière lelo obimonisa davantage o papa wana tokopusana epai nokopusana osala ya koleka nkolo totomboli oboza nzambe totomboli oboza malamu obongwani nde bikamwa lokumu ezonge epai yo na kombo na Yesu. Seigneur totondi yo tokumisi yo mpona komona pokwa lelo na oyo osali oyaki na biso olingi kozonga na biso. Merci mpona liloba na yo nzambe oyo ebimi pamba te oyo esali mosala nango kati na bavi na biso. Merci mpona présence na yo nkolo oyo eza koakompanye moko na moko kino na ndako oyo eza kozala na moko epai azwami na ndako. Seigneur yango natondi yo nakumisi yo ozali papa torekomande butu na biso na maboko na yo zala na biso elongo nzambe na nuit de prière oyo lwenge kati na biso mabota na biso na maboko na yo bamboka na biso na maboko na yo tombolama mpona oyo osali ezokontinue kosala na kombo na Yesu ye tolobi amen amen amen. Nzambe apambola bino mboka malamu opema malamu tokutani na ngonga na biso ya 1 heure mpona koyeba kobanda oyo ezali mayangani na biso na kombo na Yesu amen. Haleluya.